Nayebisaki bino ke Mbonda Ekolo, magazine d'actualité, tokotambusa bino Kisasa mobimba, tokotambola ti na ba province. Boyebi ke tokotala d'abord tournée monene na Grand Katanga, toke na Grand Kasaï, tokoti na Grand Bandundu. C'est pour juste mpona kotolakisa bino ndenge nini mboka eza kotambwisama. Est-ce réellement ke mboka eza na ba normes nango ndenge esengeli? Awa na kati ya ville province ya Kinshasa, esengeli toyeba ke Kinshasa eza na ba commune yango. Tant que ba responsable ba commune bazwi nanu ba responsabilité nango te, eza toujours face poto bakekisa se kobonga lobi. Bravo! Il y a des chefs de quartier oyo bazwi vraiment conscience oyo bazalaka deja conscient depuis kala babi ke bango jamais bakoki kozonga nsima. Oyo mokolo lelo toye awa na Kingabwa, na Kingabwa précisément na quartier Mbamu oyo ezalaka dirigé par mwana mboka Jacob Mwamba Nzete ya Mbila. Aza le seul chef du quartier na kati ya ville province ya Kinshasa oyo azalaka toujours opérationnel, azosala misala. Mais où sont les restes ya ba chefs de quartier? Boza wapi? Boza ba chefs de quartier, boza wapi? Bozali wapi? Mais pour que les bourgmestres bakoma utile, pour que les bourgmestres ba matérialiser vision chère ya mwana mboka Daniel Bumba, il faudrait au moins que ba à travers en collaboration avec ba chef de quartier. Toyebi te est-ce que ba bourgmestre misusu déjà depuis boza wana bosi bozwa temps ya kobenga ba chef de quartier na bino, bosolola bango, boyeba kobeta se bokosala mpo bobongisa ville province ya Kinshasa, to bobongisa bakomi na bino. Edit 003, edit 000, edit 005 eza wana mpona kopermettre ba bourgmestre bosala misala na banorme oyo esengeli. Est-ce réellement que ba bourgmestre bazo respecte yango? Mwana mboka Daniel Bumba abimisi ya ye déjà maloba bi ke Kinshasa ekobonga. Mais ekobonga avec quelle modalité soki ba bourgmestre baza compétent te? Beaucoup de bourgmestre depuis bazala nommé jusqu'aujourd'hui bazaka bapongi na pongi. Lelo toye na kati ya commune ya Limete, beaucoup plus ala Kingabwa, na quartier Mbamu, toye kodécouvrir mwana mboka Jacob Mwamba. Eza surprise, abenga biso te. Mpe kaka boye tokotambwisama partout. Soki yo oyebi kozali chef de quartier, oyebi kozali chef de rue, osala mosala na yo bien, benga mondeko, kobanga biso te, tokoya. Toza na besoin chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo anommaki ba bourgmestre amona réellement ke ba commune tel tel misala ezali kosalema. Awa toza kati ya quartier Bambu, bo découvrir sikoyo comment est-ce que misala ezokosa kosalema. En attendant bazo ko illustrer bino ba éléments oyo tosukuta bango ndenge nini bazo ko curer ba caniveau. C'est ça. Ba caniveau oyo ezokoma salite à partir ya bato bazali nzinga nzinga. Bozwa ba salite na bino bokobwaka na kasi. Bosala ba désordre. Est-ce réellement ba chef de quartier na ba chef de rue so baza compétent te, inondation ekosalema? Bo découvrir yango et tozonga juste après sur ce plateau. Merci. Voilà, nde na tokoyebisa bino ke eza surprise monene touti koya na kati ya Kingabwa na quartier Mbamu, toretrouve mwana mboka Jacob Mwamba azali chef de quartier, asensibiliser ba chef de rue na ye. J'espère tokotuna ye ba question, bokoyoka bino moko mpona kosala mosala ya assainissement. Chef, mbote nano. Mbote monsieur journaliste. Jacob Mwamba Zeta Mbila. Umela. Mikolo ebele. Mikolo ebele. Boni santé? Toza bien. Mpe kosala lelo surprise. Merveille. Pareillement c'est tout. Surprise tokuta yo na elongo ya bandeko ebele bozosala salongo. Base ya motivation ezali usi wapi? Topesi merci mingi na ntina gouverneur la ville ya Kinshasa. Topesi merci na excellence na biso bourgmestre mama Nathalie abengaki biso na réunion. Mama Nathalie Alamba. Mama Nathalie Alamba, mama mama ya mayele, mama bourgmestre na biso apesi biso instruction alingi komona kine kine bonga kine kobonga wapi ebanda na Limete mingi mingi na Kingabwa. Yango lelo nabengisaki ba chef de rue na réunion extraordinaire. Ah bon, eza ba chef de rue? Na réunion ba chef de localité tozalaki ya réunion, tolobelaki makambo mibale. Tolobelaki likambo ya sécurité po bana tobe bana ya kuluni bazala na bandako, soki omoni mwana kuluni dénonce, koboma secret te. Ya mibale, tolingi kosala chaque samedi tobanda kosala etape ya salubrité, salongo spécial tosali. Nous soutenons maman. Comme tozosoutenir président de la République Fatshi Béton mwana mboka, tozosala tozosala nde salongo, ezomesala ndenge spécial oyo bazali, ezali équipe moteur. Toza divisé na deux équipes. Équipe moko ezalaki awa, tozalaki, mosusu ezotravaille na Koweït. Équipe moko ezotravaille na Koweït. Toyaki apo totravaille, tobandaki na 2025, tokopema te. Biso bazo nsima ya mama bourgmestre nde tozosoutenir. Très bien, boza kosoutenir mama bourgmestre Nathalie Alamba na kati na toujours ya assainissement. Mais namoni babi osa chef de quartier. Est ce que bozwaki mpe temps na bachef de quartier mpo boluka bosensibiliser population ya Kingabwa? Parce que population nde bango bazali déjà babase oyo batiaka basaleté na kati ya banzela. Tosalisaki yo na bachef de rue, bachef de localité, ete moto na moto faut abongisa balabala na ye, mpo ete bato mpaka biloko na caniveau eza bato ya libanda ete ezaka bato ya bandako baza sensibilisé. Dès aujourd'hui, tozwi deux mégaphones, tokiza na deux poules po ete bamarche na chaque balabala, chaque moto akomelaka lopango na ye chaque jour. Samedi nde ezali salon général, ete moto so bakuti moto azobaka biloko na caniveau, bakanga ye. Samedi oya, tokozala susu, tozocontinue kaka basalon. Tosolola, tosolola lelo oyo. Oyo olobi ke osangisi bachef de rue mpona abaconscientiser population, na bachef de localité conscientiser la population. Est-ce réellement bozala bamatériel oyo ezi kosunga bino mpo bosala bamisala assainissement oyo? Wana matériel, nous sommes organisés à nous-mêmes avec nos chefs de rue. Tomi prendre biso moko en charge. Se prendre en charge bino moko. Se prendre en charge biso moko. Nous sommes élargis biso moko, organisation ya biso mike mike. Nous allons matériel, tocompléter matériel nyonso. Nous sommes pris biso nyonso en charge. Toyei kodéranger mama bourgmestre te, aza baengagement ebele. Biso tosoutenir bape de moyens que nous avons. Voilà, nalingi sikoyo mekana otala caméra wana. En tant que chef du quartier, population oyo ya quartier Mbamu bazolanda yo lelo na batélévision, na bitando eke mpe bazala ba YouTube, bazala ebele ebele. Message nini okoki kolancer bango en rapport na oyo etali assainissement? Message nini kolancer? Nakoyebisa bana bana quartier Mbamu boye: moto oyo bini boyebi, chef de quartier oyo oyo ayebani mingi na kati ya Mbamu awa, oyo bini moko bobenga, bopesa kombo ya Nzete ya Mbili, Mwambe Nzete ya Mbili, ngai oyo nabisengi bino ete bozwa courage ya kodénoncer bato mabe na bana kuluna, na moto azobwaka saleté na bacaniveau, na moto azobwaka bale, bodénoncer ye. Wana nde bokoaider mpe chef de quartier bili Mwambe Nzete ya Mbili, lokola bachef de rue, na bachef de rue, na chef de localité, na ngai moko. Nous soutenons mama, eza mama bourgmestre. Tozosoutenir gouverneur de la ville, notre président, exemple président de la République Fatshi Béton, nde toza nsima na ye. En tout cas, merci beaucoup, monsieur journaliste. Voilà, nakozongela suka na tuki osuki. Naza kosignaler bino tozali awa na quartier Mbamu, na kati ya Kingabwa, na commune ya Limete. Quartier oyo ezalaka dirigé par mwana mboka Jacob Mwamba Nzete ya Mbila. Nde tokosurprendre bango, bazalaki ebele, bazosala assainissement na kati ya kopesa toujours bopeto ezala na environnement na biso. Po toyebaka ke ta toloba likambo ya sécurité, toza mpe na ba sécurité environnementale. Sécurité environnementale ezopermettre biso bakinois oyo toza kati ya Kinshasa, bamaladi lokola batyphoïde, bamalaria ezala misika na biso soki tozwi likanisi ya kolongolaka bosoto. Yango oyo mpezali mosala oyo mwana mboka Jacob Mwamba, bango na bachef de rue, na bachef ya localité na ye, bandi bazwa baresponsabilité. Chef de localité, papa tonani? Chef de quartier Zongo. Voilà, papa ngai ba d'abord. Papa. Papa nani? Papa Mouya Jean René. Ok, papa Mouya Jean René, collaboration nini oyo oza na yango na bachef de rue na yo? Bon, tosolola mwa malamu, kolandisa kaka makambo oyo mokonzi na biso, chef de quartier Jacob Mwamba, soki abengi biso, apesi ba instruction, ngai mpe nakei koyesa mpe bachef de rue ya côté na ngai. Ok, yoka, makambo oyo ekoyi kuna, ekomi boye, il faut mpona sécurité biso, mpona sécurité et puis mpona kosala kosa assainissement ya baquartier na biso. D'ailleurs, toyoka na bango ke samedi ekoya oyo, tokosala salon mosusu ya makasi na babala ngai nga na keti. Donc chef de rue nyonso tu akozanga te, akozala wana na oyo aza kota kaka quartier so Mbamu wana, na balocalité mosusu bakosunga biso. Ok, samedi tosala mpe salongo na babala nga na keti. Samedi ekoya kuna mpe susu ka chef de rue mosusu mpe akosala mpe renfort ya baninga na ye po ke assainissement esalama babala nyonso tu, po ke makambo biso etambola, etambola malamu. Et puis tozotelemela mpe bandeko oyo bazobwaka basaleté na bana bacaniveau, po ke batika. Mbala nsima so tomoni nde wana kaka mpona tosala convocation, topesi ye basi mpe convocation, ayekuta na quartier, aye kosamba kuna, po ke bango mosusu batikali. Babanga kobwaka biloko ya saleté ya bacaniveau nde makambo. Nga tolo question moko etake chef ya localité, olobi ocollabora bien na chef de rue na yo. Asi oza conscient koyeba ke Kingabwa insécurité, kuluna eleki makasi? Wana eza makasi koleka. Excusez, kuluna eleki makasi. Bastratégie nini oyo ozalaka nango na bachef de rue na yo? Parce que bachef de rue bayebi chaque parcelle, bayebi chaque habitat baparcelle, surtout bazalaka surtout wana. Est ce que ozwaka temps bachef de rue na kopesa bango bainstruction, basensibiliser chaque parcelle, bakoka kosala mpe barecense, bayeba réellement que la parcelle oyo mwana, peut-être mwana oyo Olivier aza kuluna, azalaka mwana mama Marie, mpe kodonese bango facilement? Bon, eloko wana eza secret ya biso bachef de Mosala quand même na initiative wana. Eza initiative, ezali ezaka mwa secret, mpo soki tobengo awa bakoyoka déjà. Ezaka mwa secret déjà. Oke, tokosignale bakonzi na biso mpo ke ndenge bakozwa bato wana, bakokanga bango. Bon, nalingi sikoyo tala caméra, tala baparent responsable oyo bazalaka ya bana na bango bazalaka bakuluna. Message oyo okoki kolancer bango, mpo lelo oyo eza su likambo te ke oyo bakangi kuluna, oke prison Makala, loyebi bango, tala olevungulu te, lelo ekomi Angenga Angenga biliti osila biso, tokokofi oke libela. Message oyo kolancer baparent, baparent baza baresponsable ya bana bakuluna. Merci mingi. Bamama oyo bana bakuluna, mpo bamama nde bakotela bana bakuluna wana, babota yango, bakotelaka bango mpo bayebi ke bana nde balesaka bango, bakotelaka bango. Donc cette fois-ci, soki bazwi yo, intervention moko to ezala wana po chef de rue moko te abima mpo ke te mwana wana nayebi ye. Non, asi azwami, azwami, akende. Donc nde ndako na wana. Merci beaucoup. Voilà, toyebisa bino ke tozali awa na quartier Mbamu oyo eza na kati ya Kingabwa. Quartier Mbamu ezalaka dirigé par mwana mboka Jacob Mwamba Zete ya Mbila, oyo toyei kosurprendre ye elongo na bachef de rue na ye na bachef ya localité, baza kosala assainissement. Ezali aussi occasion mpo to interpeller bachef de rue na ya baquartier ya bacommune ebele, okoka kozwa mpe baresponsabilité ya koemboîter bapas oyo, parce que tant toza kolobaka Kinshasa ekobonga, ekobonga te na maloba, ekobonga te na bamakelele ezanga ntina, mais ekobonga à travers misala, parce que misala oyo nde yango mpe ezali koaccompagner le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lelo oyo soki babourgmestre elongo na bachef de rue, na bachef de quartier, na bachef na bango balocalité bazosala misala malamu, nde lobi Kinshasa tokobeta bravo, tolobaki Kinshasa environnement ekomi assaini, environnement ekomi propre. Ozali coordon, toyambi yo, toza coordon ya bachef de quartier ou bien bachef de rue? Nazali coordon ya bachef de rue ya quartier Mbamu. Quartier Mbamu, voilà. Azali coordonnateur bachef de rue ya quartier Mbamu. Chef, tolingi toyeba, étant coordonnateur bachef de rue, quelles sont des stratégies oyo ozalaka ozali koorganiser pour que avenue to mpe barue oyo eza na kati ya quartier Mbamu ekóma lelo assaini, premièrement na cadre ya environnement, mpe deuxièmement na cadre ya banuisance sonore mpe na batapage nocturne, mpe troisièmement mpona basécurité ya bana tobengi lokola bakuluna et autres? Vraiment, merci. Sur la trois questions. Le trois, eza bien venu, j'espère. Vraiment, merci, papa journaliste. Na trois questions posées, na effort avec mokonzi na ngai Jacob Mwamba Nzete ya Mbila, mpona ba trois questions na koloba boye. Mpona sécurité d'abord, na bani na sécurité, bana na biso bazomona déjà na batv ndenge nini bana kuluna babandi okende. Alors le bamoni, tobendi, tobandi osola na bango po te na kati ya quartier na biso biloko wana ezala lisusu te. Preuve en est que nga nasololaki na bachef de rue na nga, nalobi chef de rue oyo akozala na mwana kuluna aza lisusu chef de rue te. Nabandi na bango po te lobi lobi kote kuluna histoire wana esili. Mais na ngolu ya commandant na biso, moninga mpe Nzeta Mbila Mapasa, asengi asunga biso mpe makasi na likambo wana. Donc kuna mpenza eliki eza ke tokozala lisusu na bakuluna mpenza te. Koassainir secteur wana. Mpona koassainir, mpona problème etali assainissement to bofeto ya environnemental, toza komiorganiser chaque jour, toza na salongo spécial mpe toza na baréunion koluka comment kozwa outillage mpo tokóma équipé, po te tozala su na problème wana te. Très bien. Bongo mpona oyo etali lokola banuisance sonore na batapage nocturne? Merci. Tozali déjà na Nzeta Mbila oyo aza mokonzi ya la police epa na biso, ayebisaki biso déjà ngonga nini. Tapage diurne ezali na ngonga nini tapage nocturne ezali. Tosensibilize bandeko nyonso ba chef de rue mpo te bayeba mpe lere bakobanda okita, bakobanda okitisa preuve aneke ndenge kaka toza awa milieu nyonso nasi natambolaki bo bamatisaki oh, musique na bango nakitisi yango. Tolingi oloba ke tokotelemela yango makasi. Répression esalama normal mpona kosanctionne ezali. Très bien. Nangi sikoyo otala sikoyo caméra wana, otala population surtout beaucoup plus oyo bazali dirigé par les chefs de rue oyo ozali koencadre. Message nini particulièrement kolancer mpona bango na kati ya quartier Mbamu? Bon, message ya makasi, chef de rue azali moto lokola biso nyonso. Donc toloba nini? Po chaque fois so toke na population toyebisi bosala salongo bapesaka biso eyano bino ba chef de rue to l'etat. Or l'etat eza nani? Chef de rue aza nani? Bayeba ke l'etat ezali yo na nga, chef de rue aza pe moko moko ya biso ndenge tosangani. Donc ngoloba te na mosala na tosimbana tosunga ba chef de rue po baza baleki na biso, baza ba papa na biso, baza bandeko na biso, tosunga bango po mosala ekende malamu. Très bien, merci beaucoup. Wana toto ya ezali cordon, ezali coordonnateur, aza coordonner ba chef de rue ya quartier Mbamu apesi quand même ba ba ba, ba éclaircissement en rapport na oyo etali comportement ya ba chef de rue esengeli ba adopter mpe na ba parents oyo bayebi ke bana na bango lokola bazosaka bakuluna bayeba kozwa ba ba initiative ya kopesa bana bango ba conseil batika parce que lelo oyo l'état congolais aza déjà na détermination moko ya kosanctionne bango sévèrement beaucoup plus toyeba ke peine de mort eza déjà appliqué. Donc oyo boma moto makambo wana ezalaka à l'époque, lelo oyo makambo échangé. Toujours na cadre ya kopesa bino baréalité oyo esalema na kati ya quartier Mbamu, na kati ya Kingabwa, commune ya Limete précisément, parce que quartier Mbamu ezalaka dirigé na mwana mboka Jacob Mamazete ya Mbila oyo toyei kosurprendre ye elongo na bele ya bandeko baza zingazinga ne mpona cadre toujours ya kosala assainissement po embellir environnement na biso mpo ezala propre, po toseka pene bachef de quartier ya bacommune ebele baemboite bapa na ye. Papa, mbote, toyambi mpe yo. Mbote, journaliste. Tala caméra na se présenter, ozali nani na kati ya giri oyo? Bon, présence na ngai awa ezojustifie, azali chargé ya Kin Bopeto communal ou bien na kati ya Azali chargé na quartier Mbamu. Oyo eza dirigé na Jacob? Eza dirigé na Jacob Mwamba Nzete ya Mbila. Très bien. Yo nde ozali chargé na cadre oyo etali environnement, assainissement, assainissement environnemental soki ezala malamu. Lelo oyo yo ozali zwi baresponsabilité Jacob Mwamba apesi yo, est-ce réellement ozalaka vraiment prêt ya koservir quartier Mbamu mpo lelo ezala vraiment quartier moko kitoko parmi baquartier mingi na kati ya province ya Kinshasa? Oui, quartier Mbamu eza quartier oyo eza na 43 avenue. Oza na posa tomema bopeto banda na bandako na biso, baavenue na biso, barue na biso, ntina commune. Commune ya Limete eza commune moko eza organisé, eza commune moko eza na plan de développement na compte ya social, environnement mpe économie. Merci. Otaki 43 avenue? Oui. 43 avenue, eh, 43 rue. Ok, 43 rue. Na 43 rue wana ozwa deja ntango kokota kofubi ya kosangisa bachef, kosola bango, kopesa bango bastratégie oyo komema assainissement? Oui, omoni présence ya bachef de rue eza mpo topesa bango. Tomoni ba 43 te. Bachef de rue bapanzani panzani. Bapanzani panzani. Ah, très bien. Voilà. Très bien. Ah, ndenge le président Jacob abaki biso baza kota Koweït, tout ça, tout ça, très bien. Voilà, et puis on a lancé l'appel na chaque chef de rue azala rue moko modèle, rue moko oyo bakotire exemple. Ozolanda bopeto na rue, bopeto na nzela, bopeto kobatela nyonso, kobatela banzela leta apesi biso, kobatela baavenue na biso, kobatela bacourant, bamai nyonso tu. Na bachef de rue mingi tomoni bakomi bampaka, bakomi mpe affaibli, basu compétent te, banda depuis kalakala. Nayebi te, est ce que bozocrée bastratégie mo bakozala seconde aussi na bilenge mpo de permettre mwasi bisa? Oui, baréunion technique esalemaka, bastratégie mpe ezali, bainitiative mpe ezali. Bon, nalingi sikoyo otala caméra wana, otala mama bourgmestre d'abord ya bino, otala d'abord responsable ya quartier na bino Mbamu, Jacob Mwamba Mbila, otali mama bourgmestre ya bino, otala kati ya caméra na Nathalie Alamba, otali gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Message nini okoki kolancer en rapport na badifficulté oyo bozali kozwa na misala bozali kosala? Ok, merci. Message na ngai ezokende directement na excellence madame la bourgmestre. Balano na chef no ekende direct pa chef j'ai na matisa yango. Ok, message na ngai ezokende directement epai ya chef du quartier Jacob Mwamba po ba initiative ya boye esuka na nzela te. Ba initiative ya boye ekende mosika e atteindre objectif ya développement na quartier na biso. Tolingi ke ba quartier na biso ezala propre lokola bureau na yo ezali propre. Tolingi mpe ba bureau na biso ya ba quartier, ba rue ezala mpe propre. Tolingi ba chef de rue bazala équipé na ba équipement oyo esengeli mpona mosala. So, sans équipement, moyen mosala esalama eza te. Par rapport memo apesi yo memo mobimba, ah, tala caméra sikoyo. Ok, par rapport ya son excellence madame la bourgmestre, topesi ye merci, topesi ye bafélicité na ye, bahonneur na ye, mais tolingi azala penepene na biso mpo accompagne biso na badémarche nyonso toza kosala po ke Limete ekoma une commune modèle, une commune vitrine, ezala commune moko civilisée, commune moko propre, bacommune mosusu batire exemple à partir ya commune ya Limete. Merci. Merci. Quartier Mbamu, quartier Mbamu eza na kati ya commune ya Limete. Quartier Mbamu eza na kati ya Kingabwa, ezalaka dirigé na mwana mboka Jacob Mwamba. Bachef ebele ya baquartier to bachef ya balocalité, bobanga biso mbonde ekolo te. Ah, mbonde ekolo bazalaka na exigence trop. Non, exigence ebele te, bato ozalaka toujours social parce que souhait na biso ezali Kinshasa ebonga. Souhait na biso ezali baprovince, même ya Bandundu, même ya Équateur, partout oyebi ki ozosala mosala kitoko, bolanda biso partout na bachaîne télévision ebele, bobenga biso, tokokita kuna, tokosala mosala moko impeccable oyo kopermettre mpo bozali kosala, bakonzi bamona yango. Lelo toyei na kati ya quartier Mbamu, bala kati ya Kingabwa, na commune ya Limete. Ozomona bino mo misala bazosala esika oyo ezali volonté ya koluka kopesa bopeto na esika tovandi, parce que soki environnement na biso ezali malamu te, à quoi sert de bon tozala ba humain? À quoi sert de bon tozala ba humain? Ndeko, toyambi yo, bonne santé? Ah, moi bien. Yo awa ozali nani? Nazali chef ya localité ya Pimuka. Nazali vraiment accompagnateur ya makasi ya chef na ngai, mpo nalingaki makasi chef na ngai Jacob Mwamba, oyo bato nyonso bayebi, nzete ya mbila. Yango moi lelo toza awa na salongo spécial mo tosali mokolo ya samedi. Mais toyebi ke badifficulté eza makasi parce que kosala salongo esengaka bamatériel ezala na niveau ya localité. Mpa na yo kuna, yo mpe faut organisation nini oyo ozali kosala mpo ozala matériel ya kosala mosala, premièrement? Et deuxièmement, oyo etali population na yo, est réellement etiaka elenge me parce que oza surtout elenge ya oza longue vie, ozwa vraiment tia kosensibiliser bachef de rue pour que basala mosala moko ya malamu mpe kopermettre ke localité eza malamu? Wana mpenza kuti aloba te. Chef na nga akoki koloba mona mosala nasalaka, c'est parce que moi so lelo naza boye, c'est grâce oyo chef apesi nga confiance wana. Yango mpe nazolekisaka confiance na ngai vis-à-vis bakonzi nyonso ya mboka, banda na mama Nathalie. Amonaka, je crois, ata na absence ya chef na biso, soki aza te, me nga moso mpe nazali tosime toujours bamisala na biso ndenge chef apesaka biso, oyo ayebisaka biso toyeba, po mpe tozolinga mpe toyebaka kaka, tobakisaka mpe kaka mayele. Donc tocontinue kosala kaka mosala mpona kosoutenir gouvernement na biso. Yangi sikoyo, yo etaka elenge, tala Kinshasa mobimba eza na 24 commune, chef ya localité baza ebele. Conseil nini kopesa bachef ya localité ya bacommune mosusu? Bona osenga na bango bazalaka patient, balendaka loka biso toleli, mpo biso tozwi mpe mwa expérience ya koyoka kaka mingi kaka makasi par rapport ya oyo okutana yango sur le terrain na bakofinga, bainjure, bamakambo ebele soit disant nde balobaka na bango kaka. Na biso eza kaka patience, un jour Nzambe akosala kaka, ezalaka malamu. Merci beaucoup. Merci. Ok, ozalaka bonne année, bonne année. Tozali na mois ya janvier, mois ya bafestivité, eza toujours marqué. Année 2025 ezali année moko ya malamu, je crois très bien. Mbala liboso na kati ya 2025 toyamba chef de quartier, chef Jacob Mwamba, chef du quartier ya Mbamu, oyo eza kati ya commune ya Limete, oyo toconstate vraiment kazosala mosala malamu. Tosenga biso baquartier ebele ya Kinshasa bolanda lokolo na ye, chef Jacob Mwamba, nzete ya mbila ebi na baactivité ebele. Nanga eza mwa question moko, ezali mwa question moko kitoko natuna bino: est ce que ozala mpe na barelation ya baquartier misusu, ya bacommune misusu? Oui, surtout na cadre ya AVK, association oyo ya biso ya ville Kinshasa. Toza na mokonzi na biso, coordonnateur ya bachef de quartier nyonso, coordonné Mosengo, oyo apesa biso mpe baconseil. Toza en bon terme. Ozalaka mpe na contact ya bachef ya baquartier surtout ya Kinshasa? Tokutana mpe na baréunion na biso ya AVK. Justement, nango yebisa zo tukola tuni question wana. Lelo oyo jeune garçon basala kuluna na quartier na Mbamu, ayibi. Akimi ake kobatama na quartier moko na Kimbaseke. Ou bien elongi moko ewuti kola na commune ya Masina eye mama kovanda sika na kati ya commune na yo pe na kati ya quartier na yo ya Mbamu. Est-ce que ba chef de rue na yo bazwaka temps ya koyeba ke elongi ezalaka elongi ya ya ba ba avenue ya rue oyo te eye sika ewuti wapi eye kosala nini? Bazwaka temps ya koyeba ya koyekola esika wana. Yango nde nayebisaki yo monsieur journaliste, yango nde tosalaki reunion na commandant de la police po to denoncer. Vous devez accompagner Kinshasa na oyo etali securite. Soki mwana Kingabwa, soki moto awuti commune Kimbaseke to Barumbu, aye kobatama na Kingabwa awa, tomoni ye mwana mosi po to denoncer ye. Donc toza bon, toza relation malamu na commandant biso ya centre biso ya Kingabwa, toza bon te na biso ya peke na Kingabwa po to denoncer makambo epai biso makambo ezotambola bien, surtout na periode oyo bana nyonso ya mabe tozobisi ba parents na bango ezali kozala intervention te, mwana aza malamu te, mwana nyonso ya mabe tokodenonse ye akokende kosala boloko. Tosoli mpe ya mingi, nalingi sikoyo bandeko tosangana, tosangana, tosangana esika moko. Tala kamera wana, tala ville province ya Kinshasa ezali dirige na mwana mboka Daniel Bumba. Tala commune ya bino ya Limete oyo ezali lelo dirige na mama na mama Nathalie Alamba. Message nini oyo ko lancer epai na bango en rapport na oyo etali quartier Bamu? Natikeli bino micro na Billy Banda. En tout cas, message toza nango ya liboso, totomboli mobu malamu dans notre exemple de la République, totomboli mobu malamu dans notre espace gouverneur de la ville de Kinshasa, surtout na notre mama bourgmestre excellence Nathalie Alamba, mama moko ya motema malamu, mama atambolaka, verifiaka nde tosali salongo boye, akoyeba, akokita, akotala soki tozosala malamu. Barapport nyonso tosali na bino awa, biso toza nsima ya mama na biso. Nous soutenons notre mama bourgmestre, tozali kosoutenir baaction na ye awa na Mbamu. Toboyi nde mabe, toza combat contre kuluna, combat contre saleté. Encore topesi yo merci, monsieur journaliste. Voilà, merci beaucoup. Wana ezali message moko kitoko ya mwana mboka Jacob Mwamba Nzete ya Mbila oyo tokuta aosala mosala kati ya quartier Mbamu. Cela montre comment est-ce que bato oyo bazali déterminé ya koluka ko accompagner le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à travers ba recommandations oyo ba bourgmestre baza kopesa bango. Awa tose tozobelelaka likambo se moko, soki oyebi kozali vraiment bourgmestre ya solo, malgré que jusque là baélection nene esalemi te ya ba bourgmestre, ozovivre jusque là na ordonnance présidentielle, ce que esengeli osala oyo kozala malamu au chef de l'État kozala fier ya koloba ke bato oyo nanomaki bazali korepresente nga valablement. Mais mpasi mpe ya mawa, ebele ba bourgmestre bazali kolala bapongi. Bourgmestre, sensibiliser bachef ya baquartier na nyonso tout, pesa bango ndingisa, bachef ya baquartier basensibiliser bachef ya balocalité na bachef de rue na bango, de manière que à travers bango ekozala possible toyeba banguna oyo bazokota ala kati ya ville province ya Kinshasa. Mwana ya kuluna to mpe malfaiteur moto criminel alalaka na se ebale te, alalaka likolo ya nzete te, balalaka bibaka na bandako oyo biso tobimelaka. Bato oyo bakoki koidentifie bango ezali bachef ya balabala ya barue na bango. Kasi entre bachef ya baquartier na barue ya bacommune misusu na bacommune misusu mpona koluka koidentifiaka bato wana, lelo oyo toluka Kinshasa ebonga, mais soki toyebi kobomba bana wana, bacollaboration ezali te, ekozala mpasi. Topesa esengo na kati ya Congo, topesa esengo na bacommune na biso, toyeba koassainir yango, koembellir yango na niveau oyo etali environnement, ekopermettre tokimisa bosoto. Lelo oyo okoluka olula poto, okoluka olula esika mo quelque part, même totongi yango te. Mbongo oyo ozozwa yo ministre, mbongo oyo ozali kozwa yo député, mbongo oyo ozali kozwa yo mandataire, oweli okende poto, yo tonga poto te. Tala même na village na yo, tomituna na village na yo, sotonga ta toilette ya pamba, avenue oyo toza babantu, oyebi kozala mwa bapossibilité, yaka mpe kutana na bachef ya baquartier. Andeko na ngai, difeteli boza nango, c'est possible banoma bavotaki yo ozala député, koyi boza mpe mwa moke na oyo oyeba Jacob Mwamba, nangi mpe na assiste bino même ata na week-end oyo tosala salongo moko spécial. Jacob Mwamba akosensibiliser bachef ya bari na bachef ya bari, akosensibiliser bachef ya localité. Est-ce que matériel ezangi mwa 3 kombo, 4 kombo, mpe otie bango mwa poile esika wana tu wana, ekomema bonheur ya quartier na bino. Soki lelo oyo badepute nyonso tu tozwi likanisi ya kosunga bachef ya baquartier na biso, ya kosunga bachef de rue na biso, ya kosunga bacommune na biso, c'est possible alobi totoma loboko ya Kinshasa eza kobonga. Mais tant que toza kolula kaka poto nde tonga poto kala, tosala zéro. Koyiba mbongo ya leta te mpo kende korenye na poto, koyiba mbongo ya leta te mpo kende kolandaka soki basentiment mosusu na kati ya bamboka bapaya. Mais à travers ba salaire na yo ozali kozwa, à travers motu ozali kozwa, ekopermettre otonga Congo. Oyo ayibaka mbongo ya leta, ba AVC ezwa famille na ye. Oyo ayibaka mbongo ya leta, maboma babimaka na libota na ye. Oyo ayibaka mbongo ya leta, malédiction ekota na libota na ye. Mais oyo alingi Congo, asangana na bandeko, toluka Congo ya lobi ekoma kitoko. Mwana mboka Jacob Mwamba, na remercie bino d'abord bino ko surprendre bino. Nayebi te boza na sentiment moko ya ambiance moko créer jeune ensemble, nayebi te. Mwa slogan ezalaka te. Bana quartier Mbamu oye! Bana quartier Mbamu viva! Voilà. Ça n'est fini, ça a été l'honneur pour nous ya kokutana ala kokita ala kati ya quartier Mbamu na commune ya Limete, komona mwana mboka Jacob Mamba elongo na ba chef ya ba localité ya ba ri bazosala salongo boye. Yo mpe emboîte ba pas. Esala zuwa te, mais emboîte ba pas. Bengisa mbongo ekolo, ba numéro ezali wana. Continue à s'abonner massivement à la chaîne YouTube de Monde École officielle. Quand la chaîne partenaire bolandaka biso, Miel TV, GCTV, Absi TV, bon continue kolanda biso. Peut te la prochaine édition de Sika. Je vous aime beaucoup plus. Bon week-end. Bye.